Te caches-tu, chérie Mon cœur blessé par la langue de tes mots recherche. Ata na rose 20 ans bakayas nanga chimie jamais kokoma na ta ya bamwelo. Sans toi, je suis sous un arbre artificiel, molunge ya déception. Ekomi otelisa safu ya patience, susi ekomoliango na mongwama ya miso na ngai. Basusi esi esila ngai kala, nakoma na ngai moto ya esengo, nazuwa oyo abongi mpo na ngai, ye nde fonde paulu na ngai, nga nde rit bisu na ye fonde. Biso tolinganaka na biso bongo, biso tolovanaka na biso bongo. Japonais ma te leader aza na ye te, leader aza te. Mais bamisien baza te, personne aza fondé na monde aza wana oyo baza ba leader par rapport à nini baza ba leader, baza na bokese na bango. Parce que na ndenge ozolobelaka leader ya Ngola mobimba na ndenge ya ndule, leader aza te, aza te. Seke yo oza bon terme na bamisien ya Ngola te, boyokanaka te? Ngai na boye nayaka bien na motu nyonso. Bosololaka bien na Belgado? Mwana malamu. Bosololaka bien na Aneli te? Nazotuna yo nde so osololaka na bango. Te, bon, na tosolola na biso te. Nga naosalaka misiki te mpo nazala musicien Angola, naosalaka misiki te mpo nazala musicien Angola. Yo osala misiki te mpo ozalaka musicien Angola? Non. Pourquoi pas mpe nazala mpe musicien ke na Kini mpe moto afandi aoyoka ngai? Pourquoi pas mpe na poto ya mboka mole mosusu, na Spagne, na Allemagne, bafandi batali maki. Bamission baevolaka na Angola awa, yo oye mpo olamusa bango? Oui. Oui. Eza bongo. Esi esila ngai kala, nakoma nanga moto esengo. Miguel, papa na Marceline, papa Nongala ya tantine Kambichi, Shada Mabiala, Ed Diso. Belgado akenda Kini, promotion tomona mpe babiloko eleka na Kini esila kaka boye. Nani zela liste eza ebele. Tripason asali baclip mama na baqualité, ake mpe Kini inaperçu. Bongo yo? Moto na moto na etwele na ye, moto na moto na lolenge na ye. Nzambe asala anga shasha mwana bato ya tata Nzambe. Pourquoi nga nazolobaka leader aza te? Te, natuni question. Loba no kaka. Pourquoi ke leader aza te? Po toza bato, tolobaka mpe vérité. Musicien nini na Angola oyo oyebiki na Congo ubele mosusu na poto bayebi ye, oyo mpe ezalaka moto afandi mpe na palais mbuya, azwi mpe nzembo atie, azoyoka, tomoni mpe ke babengisi epele mosusu mwa mpe alo yaka na boya kobeta koto, azwi mpe cachet, aza te. Bongo leader yango azala ndenge? Bamisien Angola bazalaka bakolina yo. Bamisien baza ebele ya na mboka oyo batikala kokende bamboka wana ozoloba wana te. Bayinanga te, baluka nde bapusana, nalakisa nzela. Bayinanga te, bayinanga mpona nini? Bamikolo bazalaka awa, bapusana pembeni na yo. To misien nini oyo ayebi so ata abengi yo ata Chacha, félicitation, baoyo bazalaka na Angola? Elo mona bayana ebandeli oyoka ete pe bamisien oyo ya bamboka mosusu babata keto. Donc ndoko obimisi single na yo boye, eya na misie moto Angola asepe nango? Merci beaucoup, amis fidèles internautes. Merci beaucoup, téléspectateurs. J'espère qu'en ce net moment, vous êtes tellement nombreux. Il y a l'émission na bolingaka mingi. Donc, on est sur www.idéologie TV avec David Wembe. Nazo pesaka makambo ndenge ezalaka. Pona yebisaka bino toutes les choses qui se passent ici en Angola. Esengaka David Wembe nalakisaka bino yango, nabetelaka bino bamasolo yango. Mpo nga mingi mingi nazalaka na Luanda, n'est-ce pas ça, mon boss à moi, Ben Willy le Gabonais. Vezalaka azalaka na petit osala bien pile le top déj. Koko Maleka prêtre, Koko Maleka prêtre, ve nabengi yo Koko Maleka prêtre combien de fois? Eh, bokotaka kotaka pa David Wembe ekosala bien. Derrière la caméra, cerveau monteur. Bana matete botelema. Merci beaucoup à toi Yannick Malungu. Bokalive. Eh, munoko efungwama. Eh, ye mpenza tozalaka na ye na kati ya bamboka oyo banoko basololaka bien. David Wembe mpe nasololaka na bango bien. Ndesi ba Yannick Malungu. Eh, ye azalaka ne même moral, mais alingaka kolata trop ndenge moko na ngai, nayebaka te ezalaka mpo ya nini. So ngai alati noir noir, ye mpe alandaka ngai na ba noir noir. Donc zalaka zalaka na David Wembe ekosala bien. Grand manager Harry Gucci, garçon swag, ye alingaka na benge garçon swag. Babilamba ngo ozolataka yo moko, mais kabolaka kabolaka mpe na David Wembe ekosala bien. David Wembe lelo na plateau na ngai naza bongo na Chacha Watara, musicien ya mboka oyo. Mais lelo na olobaloba mingi te, ye nde moto akoloba mingimingi po fo aexpliquer biso makambo yango eza ndenge nini. Mpo na Lwanda, bamusicien Lwanda bazalaka mwa trop na kidiba, bamusicien Lwanda baza mwa trop kaka baconcert, bakotaka studio te, basalaka baclip te, toyebaka baposition na bango te. Wana azoloba pembe mpo ngai azalaka na Lwanda. Bamusicien ebele na Lwanda awa basala no ata clip te, studio bayebi yango te, porte wana bayebaka yango te. Mais chose grave oyo kutu toyebaki te, bakomi kobima. Donc na minute oyo naza bongo na Chacha Watara, tosola na ye miziki na ye, makambo na ye, abandi yango ndenge nini mpe ezokende ndenge nini. Artiste et musicien Chacha Watara. Si, si, David Wembe. Watara, mon frère. Watara, Watara. Boni santé? Oui, santé eza yango kimia. Ah! Grâce de Dieu, pepele, kimia vraiment ezali. Yo nde baloba kolobaka malembe, ezalaka nini yango? Olingaka koloba malembe kaka mpo ozalaka moto ya charisme, babi yo nde charisme nde ebele. Non, eza yango charisme te, eza ndenge kaka Nzambe asalela ngai, nazalaka bongo. Mosusu bakutu wata yo aka timide, ya Watara yo aka timide trop, aka timide. Mais comme mpe na ndule mpe esengaka mwa boye pe te. Non, non, tant tokómaa na aire ya mosala, ezalaka ma mosala. Mais ntango tozalaka na biso, tovandi boye, eza ndenge na ngai nazalaka. Mais ntango namataka na scène, eza ya scène wana, eza boulot na ngai. Place nde ose déchaînaka. Ouais, wana eza place nde sikoyo tolakisaka boulot. Chacha Watara, monde entier ezotala yo na minute oyo. Bato baotala yo, balinga bayeba Chacha Watara awuti wapi, obandi makambo ya ndule ndenge nini, obanda yango ndenge nini? Nga makambo ya ndule vraiment eza banda bomwana. Na baâge ya ba 7 ans deya tozalaka so tobimi chiki na bamasa mwa, tokende lopango na biso, okende lopango ya bamasa, tosala bamicro ya banzete, tozoyemba. Do eza banda da banda bomwana. Nayembi na baeglise, nayembi na baeglise, na participe na bachorale. Donc nabandi da musique vraiment da ezwi déjà temps. Ya balobaka likambo na likambo yaka na ntango nango. Sikoyo ntango ya makambo yango nde sikoyo ebandi yango, bato baodécouvrir ke Chacha Watara mpe azalaka. Watara, tofandi tocomprendre te mingimingi na Lwanda awa bayebi yo te, mais mbala moko okoti studio, osali single na nkombo ya Esengo. Pourquoi osali biso bongo? Bon, nasali Yo moto oyebani na yo te. Bon, omoni biso toza bato, toza lokola bajoueur. Omoni Messi azalaka na Barcelone, azalaka na omona. Après malembe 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 ayaki okola, babimisaki ye na terrain. Eza lokola Chacha Watara azalaki nao na coulisse, azotravaille. Mpo David Wembe, omoni ngai naosala miziki te kaka mpo na Lwanda bamona ngaki na temi place mo nazoyemba, nakeboye nazoyemba, rien. Ngai naosala miziki mpo lobilobi mokili mombe comprendre ke Chacha Watara azali. Ngai naosalaka miziki te mpo nazala musicien Angola. Naosalaka miziki te mpo nazala musicien Angola. Ah, yo osala miziki te mpo ozalaka musicien Angola? Non. Ouais. Pourquoi pas mpe nazala mpe musicien ke na Kini mpe moto afandi aoyoka ngai? Pourquoi pas mpe na poto ya mboka mole mosusu, na Spagne, na Allemagne, bavandi batali make e na baparis wana, make Chacha Watara mo mpe azalaka. Eza nde bongo mposa na ngai na Lwanda mpe bandeko na ngai mpe bayokaka ngai na mboka libanda, tout c'est tout. Chacha Watara lingi. Eza nzembo na yo mpo ekomi mwa koloba maloba matro na Lwanda, eza na ndenge nini nzembo yango? Bon, Chacha Watara azali na coulisse aotravaille. Nazalaki na maison production te, nazalaki na producteur te, nazalaki kaka nga mo seul na bato ya nsima na ngai basouffrir mpo na ngai. Tozalaka na bango, tozotravaille, tozotravaille malembe malembe, toluka nemoi nini tokozwa lidusu mpo todusola. Mpo na miso osi todusoli déjà. Odusoli? Tosi todusoli. Pourquoi nabiki todusoli? Mpo na mingi so toza na moto monene oyo aza producteur oyo simba Chacha Watara, Fondé Paulo 750. Fondé Paulo 750, ye moto aosimba. Nga mpe napesi ye mbote, simba mpe ngai Fondé Paulo. Tema mama Rit Disu. Ye moto azosimba yo. Ye moto azosimba nga na minute oyo. Toza na bastratégie ebele, toza na baprojet kitoko eza ebele, bavoyage ezali wana, tokosola yango ata mbala nsima, mpo le 31 nde toza. Eh, yo kobanda kokosa biso te. Bamisie baza nano awa, bamisie na mboka oyo bazalaka na ebele. Oyebi, mboka ya Angola eza mboka moko mwa baproblème eza mwa trop. Chacha Watara, totikala koyeba o te obeta concert. Tosola na tozonga na mwa nsima, totikala komona o te obeta concert, totikala komona ata affiche na yo na mboka oyo te. Mais mbala moko obwaki single, omoni o ndeni? Ouais, te, nazalaki koparticipe na ngai na bafiche ya Henri Gousi, manager. Na participe na bafiche ebele, nakendaki baplace ebele mpe na participe na ngai déjà, mais eza kaka ndeke ngonga. Koparticipe, ozoloba na ya nini? Ya kobeta concert ou comment? Non, na bandeki koparticipe. Wanda osala baplayback. Bandeki kosala baplayback, osala baplayback mpona kaka bapromotion ya bapréparation na nga oyo nga nasala yango. Oyo lelo tozomonaka lelo, esengo mpe eza na biso ensemble. Ozomona te ke oza nanu mpezu te na mboka oyo? Te, balobi avec Dieu tout est possible. Donc babiso otie kondima, Nzambe mpe apambolaka, asalaka. Nga na minso Chacha Bato naza ya kondimaka le 31, mpo mokili eza daya kosepela, mpo nde toza boye. Motu moto alingaka mawa na ndako na ye, ntango na nkombo wana eza esengo. Donc motu nyonso alingaka esengo. Donc napesi nde besengo na bapale. Bato tu bazalaki na bamawa, bakozala na esengo. Donc le 31, motu nyonso azalaki na mawa, o ngai naki na mawa, azolela, mais ntango akomaka 0 heure, esengo mbamo ekoti. Donc nati soki mo ozokoma place wana. Chacha Watara, monde entier otala wana miniti oyo, bato mpe bayoki yoki esengo, baa na mposa bazwa mwa extrait moko ya esengo. Bato baotala oyo, esala bango bien na bandako. Basusi esi esila ngai kala, nakoma na ngai moto ya esengo. Nazwa oyo abongi mpo na ngai, ye nde Fonde Paulu na ngai, nga nde rit lisu na ye. Fonde, biso tolinganaka na biso bongo de, biso tolinganaka na biso bongo. J'ai écrit ton nom dans mon cœur, le vrai bonheur, c'est à toi que je le trouve. Fondé pour toujours dans ma vie, fondé pour toujours dans ma vie. Fondé, ata babandeli mokili mille fois, yo kotikala yanga. Je t'aime comme une folle et je suis là pour te porter dans mes bras pour toujours et aussi longtemps que tu voudras. Fondé Paulo na ngai, na kati kaka wana, fo bazela siko ntango ebima le 31 wana. Pilelo bato asoutenir bango oyo baje kutu te. Noko Jidoka Luyalo, noko Jidoka Luyalo, yebisa mon boss, boss ya Angola, Laurent Sokoko, bato asoutenir bango oyo baje kutu te. Musicien ya Lwanda abimi na Lwanda, makambo nyonso na Lwanda ekosala bien. So totie maboko. Watara, bamusicien baka na Lwanda awa, omonaka évolution ya musique ndenge nini esepasaka na mboka oyo? Bon, évolution ya bato ya baartiste na biso na kati ya Ngola, na kati ya Lwanda awa, eloko ebomaka eza nini? Keto ezalaka nde makasi. Hein? Keto ezalaka makasi. Yo oyebi ke keto ezalaka na Ngola? Oui, nayebi ke keto. Pa nani? Baartiste angolais, ya baartiste na biso baza na kati ya Ngola, baketo ezalaka makasi. Bafinaka yo? Loba no vérité. Bango bakofina ngai te, mpo ngai nzela na ngai eza nzela wana te mingimingi. Bamisi ya Ngola, nzela na ye oyo yo okendaka eza nzela oyo bango bakendaka te? Eza te. Yo okendaka nzela nini? Bango bakendaka nzela na nini? Bibongo. Mpo ngai nde na remarka bana ya mboka oyo, bamusicien na biso ya Ngola ya Lwanda baza mingimingi, bazala mingi na interprétation. Ngai sikoyo nde naza boye, nase bazala mingi ma na interprétation vraiment te. Souci na ngai ezalaka oyo ngai nasali, art oyo ngai nasali lobi, hein? Yannick Malungu ayoka, Henri Gousi ayoka, partout dans le monde bayoka. Alex Fumosi afai na palais, bazoyoka make Chacha Watara azoyemba, atali mpe ke ah, petu aza na baidée ya bien. Ozomona baposa na biso eza bongo. Bachristien Kosi na bière de luxe bayokaka, badiego Mingedi bayokaka. Omoni, ezalaka kilo moto afai na palais azoyoka art oyo moko osali kile mosusu. Moto afai na palais azoyoka le mosusu, yo ozotele. Par exemple, nakopesa yo, ozointerprete ntango mosusu Ferre Gola, le grand leader na biso ya Kinshasa, ozointerprete Fally Ipupa, leader monene na biso ya Congo. Sikoyo oyebisa nga, so moto afandi na ndako azotala yo nde ozointerprete, akoraisonne nini? Ozomona te ke eza un peu différent na ngai. Bongo so nabeta mbili, bato bacomprendre ke Shasha Watara oyo eza nzembo na ye. Ozomona wana alobi ke ngai nakendaka nzela mosusu, bango bakendaka nzela mosusu, donc eza un peu différent. Ngai nabundi maleme maleme, naluki producteur, nazwi producteur azoproduire ngai mpo lelo nga Shasha Watara nazala mwinda nangenga partout, bamona ngai esika nyonso bato bazali, bamona ke Shasha Watara azalaka. Esengo ekota na kati ya bandako na bango. Yango moi napesi titre ya nzembo nanga Esengo, mpo naza na esengo lelo, mpo naza sire. Nalobaki eloko moko boye ke kondima, kozala na foi, yango nde mpe Nzambe asalaka. Soki ozala kondima to ozala na foi te, Nzambe akosala mingi. Bamajor teka babima mpo bazalaka na kondima ke Nzambe, un jour afona azala moto monene. Yango moni lelo eza bongo. Donc ouais. Oyo explique eloko moko boye oyo eza un peu mwa mpasi na mboka oyo, dans le sens ke mboka oyo mingimingi eza kaka interprétation. Mboka oyo mingimingi eza kaka fo obeta pa mawe te, obeta banzembo ya bato, obeta pa ve na biso Junior Amorim na kimbango wana. Donc faut betaka banzembo ya bato. Sikoyo yo ozoboya interprétation, est ce que awa mpenza na Ngola awa oyebana? Non, naboya interprétation te. Te, yo olingi obeta yango te. Te, te, nalobi bongo te. Nalobi bongo mpo wani po totalaka bami mosusu, toza na bango bacollègue na biso, baartiste ya Lwanda awa. Akobanda le mosusu abandi nzembo ya, par exemple, nzembo artiste na biso congolais moko abandi yango, banda bandaki ntina suka, toyoki ata oyo ye moko asala te. Interprétation eza mabe te. Bawata, baHéritier Watanda, begogan amata na concert boya interpréta banzembo ya kala, beta banzembo ya Papa Wemba, nga na koboya yango. BaFerre Gola bamata, bayimba banzembo, baPepe Kale, bamadilu, bato bafandi baotala, nga na koboya yango? Non, nakoboya interprétation te. Eza nde ke lelo oyo, oyo nga nasali, susi na ngai eza mpe baartiste oyo baza na kati ya mboka oyo bazala mpe bongo, ke art na ye mo bayoka. Mpo ngai nde naza boye, eloko ya liboso nanu bato bayoki ngai nano na interprétation vraiment nanu te. Bato bayoka ngai nde na esengo oyo eza yanga moko, après bakodécouvrir makambo mosusu nsima. Cerveau moteur, bato bafandi fandi baotala biso, baa na mposa bamona na qualité ya esengo, bazwa na extrait ya image ya esengo. On se retrouve jusqu'après. Biso tolinganaka na biso bongo, biso tolovanaka na biso bongo. Japonais Mandela. J'ai écrit ton nom dans mon cœur. Le vrai bonheur, c'est à toi que je le trouve. Fondé pour toujours dans ma vie, fondé pour toujours dans ma vie, fondé. Chino BTKL ya Marlène Danga. Ata babandeli mokili mille fois, yo kotikala yanga. Je t'aime Davido. comme une folle et je suis là pour te porter dans mes bras pour toujours et aussi longtemps que tu voudras, fonder. Virginie Dissou. Paulo. Diego. Ngai bolingo eza bajete. Soki olingi moto, oza na droit te ya koniokola ye Toms Malonga. ni ya kolelisa Président ye. Mimi. Ata amitié ya ndenge nini, bolingo esengaka tendresse, caresse, présence na yo, yango lobiko na ngai, Fonde Paulo na Fiston Koyo. Finance double. Fonde papa na nga. Simba Azé. Mama akenda, tikanga na yo. Chacha Gora. Wazola Ndimbo. Nga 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 yo nalingaka yo ye. Fête Domingo. Fonde alingaka Ritlisu. Mike Dissou. Rita alingaka Fonde. Yano 6. Rita alingaka Fonde. Merci beaucoup. Nayebi ka image oyo esepelisi mon boss mwa Niki Mokoko. Nayebi ka place oza, oyoki de esengo. Hein, Chacha yeyo aopesa esengo, tosoutenir ye, kosala bien. Mon boss Niki Mokoko, nabeleli yo mpenza. Mon boss Niki Mokoko, kota makambo oyo kosala bien. Mon vieux à moi Wawingi Ntimba, mon vieux à moi Wawingi Ntimba, misien yeyo, tokota makambo na ye ekosala bien. FM ya pembe par rapport ope soki oyoka mpe mwa banzembo oyo, mpo eza esengo. Yango objectif yango eza no esengo, mwa esengo na ndako banini ekosala bien. Chacha, bato na Lwanda daya bakomolobela yo, misie moko boye azoyemba lokola Héritier. Pourquoi cachet wana yo obimi nango na Héritier na Angola? Où te caches-tu, chérie? Mon cœur blessé par la langue de tes mots recherche. Ata na rose 20 ans bakayas nanga chimie jamais kokoma na ta ya bamwelo. Sans toi, je suis sous un arbre artificiel, molunge ya déception. Ekomi otelisa safu ya patience, susi ekomoliango na mongwama ya miso na ngai. Yoba ye, yoba ye, yoba ye nga ndeti ti jalimeti basalela fondé par le 750 congolaise koyo na koyo. Oyebi ke David Wembe, Nzambe amisi. Omoni na kala tozalaka kala kutu te, ata lelo okomona motu moko pele mosu abengo, otali boye abi o koma nanu okombo ya biso nabosani te, nakanisi okokana na masana na mo boye neti ye limbisa ngai, nabosanaki, nakanisi ye. Donc Nzambe ayebi ndenge asalaka makambo na ye. Donc oyo eza kaka ndenge Nzambe asalela ngai, abimisa ngai na idole oyo Gogan aza nango. Eza nango te kolia mosusu, nga moko na forçaka yango mpo naluka yango te, eza kaka ninga moko nayembi bo. So moto ayoki Fonde Paul ayoka boyebisi nga: "Oh, mais yo ozoyemba lokola Gogan." Nga bi lokola Gogan. Mokoko le boss ayoki susu abi: "Yo oza mystique." Donc makambo eza mystique. Ngai nde naza boye, eza kaka ndenge Nzambe asalela ngai, nabotama na nga bongo. Chacha, oza na Lwanda. Na Lwanda, comme si bamusicien babimaka te, presque bamusicien tu baobeta babiloko awa, ezosimba kaka te. Ate akeki nasali promotion, ezosimba kaka te. Nayebi te, Esengo, single na yo oyo ya Esengo, omemaka kaka ndenge kaka bamusicien oyo bazalaka awa nde bamemaka kaka, bimisi na po esimbi nango te, apa tikali nde moto ya matolo kaka na bacoin, na banganda, na babar? Non, non, biso production eza monene, baprojet eza ebele, bavoyage ezali, bavoyage ezali. Yo osali na eloko te, okoke voyage ndenge nini? Kasi te. Kasi nga eloko wana obimisi boye, mama, olingo voyage. Kasi eloko nde yango wana ya makasi ti. Eloko wana makasi wana ozomona wana, omoni, talaka eloko wana ebimi te. Esengo nani ebimi te, me ngai dani naza boye, naa dani esengo moso nani esengo mpo wana omoni, omoni, omoni chanson oyo, omoni chanson oyo degré ezozelama, eza ba gt. So nayebisi yo, baprojet oyo ya makasi na bamboka libanda oyo ye avant no chanson ebima. Te, kointimider bana Lwanda te, kointimider bato baotala oyo te. Oyebi so mpo ya nini? Bamusicien balene na yo bazalaka na mboka oyo, baloba deya makambo oyo, excuse, babeta mpe deya basingle na bango, mais baleka kaka boye, lisolo na bango eloba masu te, batikalaka bato ya baconcert. Sikoyo ndenge nini yo oye kaka na single mpe ya pamba ya Esengo, mbala moko komi daya kokóma mbala moko soki na baniveau nini? Omoni, omoni na famille, okobotama, bobotami le mosusu 5, ya liboso aza, ya mibale aza, ya misato aza, quatrième mpe azali, ya suka azali. Ntango mosusu na tous les quatre wana basali mpe eloko te, mais mwana suka mpe alongi mpe bitumba ya vie, asungi mpe mama na papa. Donc vie eza misiki. Donc yo nde oza boye, ngo olobaka wi bamusicien baevolaka na Ngola awa, yo oye mpo olamusa bango? Oui. Hein? Oui. Eh! Eza bongo. Ah. Omoni soki olandeli mikolo na yo. Omoni soki olandeli maloba olobaki na liboso tobandi émission, réponse nango mpe kaka yango opesi. Ke te, yo moto ozoloba nga te. Oloba ye nini? Okamwe, namonana nanu te, nayebana nanu te, me mbamo mbamo nabimisi eloko moko, clip mbamo boye, mbamo boye, ozomona teke eza deya misiki, clip ele bamillion, bambongo ebebi wana, bambongo ebele elingi olasa. Moto azobimisa mbongo wana aza zoba, ayebi makambo aosala ti. Misiki eza kopi. Nga naosala misiki te kaka mpona le mosusu naosala yango bato na basi baya, bamasa bapusana, motu moko nayebaka te, nayeba te. Oyo eza cope nde naboya cope na ngai. Donc na miniti oso nayebi soki na miniti oyo naza na production ya Fonde Pao 750, naliaka wana ti nga abimaka te, nafandaka na palin. Ah, donc nga mpe fona bando olia mpe pa Fonde, Fonde 750 koyo na koyo congolaise wana 750 wana ya or, motema mama Rit, Rit Disu, boss Fonde, kota mpe makambo ya David oyo mbe kosala bien. Donc ye mpe moto afandisi yo. Oui, makambo eza, baprojet ezali. Bana Kini kala te, tozoya Kini. Tozala na Kinshasa, donc tokoleka lisusu, tokopesela. Na ndenge mabe te, nazolinga te ke na contredire yo, mais nazolinga nazobetela oyo bamasolo oyo bato si basala na mboka oyo. Olobi ozokende akini, eza déjà na bamusicien oyo basala banzembo awa, bakenda mpe Kini. Belgado akenda Kini, promotion tomona mpe babiloko eleka na Kini, esila kaka boye. Oh. Nani zela liste eza ebele. Tripason asali baclip, mama na baqualité, ake mpe Kini, inaperçu. Bongo yo? Moto na moto na étoile na ye, moto na moto na lolenge na ye. Nzambe asala anga Shasha, mwana bato ya tata Nzambe yanelinga na welelanga ye. Munda moto aza na étoile na ye. Bango bakendaki na bango, eza bango. Nga mpe naza na lumière na ngai. Omoi na miso toza boye, bato baolanda biso, bazotala, bamona make ah, jeune oyo aza na tala na ye, topesa chance. Yango naosenga kaka mokili mobimba, partout dans le monde, bapesa Esengo chance, bayoka yango, bayamba yango mwana bandako na bango mpo bazwa mpe esengo. Boyamba Esengo na bandako na bino, s'il vous plaît, ekosala bien. Boyamba Esengo mpena na bandako na bino. Donc eza nango esengo, tofanda na bapalin, tofanda na bakote kuna, toyokaka Esengo, ekosala bien. Shasha, loba vérité, obimisi Esengo na Ngola awa, misie nini oyo asoutenir yo, to misie nini oyo ayebi so ata abengi yo ata: "Ah Shasha, félicitation"? Baoyo bazalaka na Ngola awa. Ah, elo mona bene ebandeli, oyoka ete pe bamusicien oyo ya bamboka mosusu babata keto. Donc ndenge obimisi single na yo boye, eya na misie moko Angola asepeli nango? Non, clip kutu ya bamillion bongo ya kitoko bongo, mpo moto atia ataka j'aime pamba ta na brèvement, ezalaki mpasi. Mais nasepelaki mingi na baprêtre oyo bana bamboka oyo nde namoni bajeunes bamoni make te, petit oyo vraiment aza na talent na ye. Basege tata Kibokolo, ba DJ Gloire, bamasa na biso, bato minene. DJ Gloire MP4. MP4, ba DJ Mibo, bamasa na biso, ba DJ Teddy, ba DJ Champagne. DJ Champagne. Oui. Donc DJ Big, Big Rouge. Big Rouge. Ouais, baya basoutenaki, namoni bajeunes bamoni make te, Shasha asali qualité. Tala bamanager ya mboka oyo, ba DJ ya mboka oyo, babosi ya mboka oyo baparvenir le mosusu kobenga ngai, bafélicité ngai. Mais baninga na biso baartiste, namoni ata moko te. Mais misu mpe tozalaka mpe na banimero. Ah, yo seke yo oza bon terme na bamusicien Angola te? Ngai? Boyokanaka te? Ngai nde na boye, nayaka bien na motu nyonso. Bosololaka bien na Belgado? Mwana malamu. Bosololaka bien na J3? Naza mwana malamu. Janeli te, nazotuna yo nde so osololaka na bango. Te, bon, na tosolola na biso te. Seke yo nde oza lolendo. Naza lolendo te. Nalobi ke ezala mosusu na mwa ata le mosusu mibale, ata misato, oyo le mosusu tozwana mpe banimero ya batelefone, quelque part tokutana. Ntango mosusu mpe ngai mpe le mosusu namoni eloko moko oyo asali ya malamu, nabenga: "Aya, nasepeli ya eloko osala kitoko." Wana obenga nani? Te, naotanga kombo te. Te, oyo eza nango kaka simple. Nani yango obenga? Naotanga kombo te, papa, naotanga kombo te. Oyo ayebi motu oyo ye moko ayebi ke ngai nabenga mpasi afai na ndako, abimaki moninga abengaka, nabenga. Mais tour na ngai, namonaka moto abengi ngai te. Bamisi Angola. Keto keto, bamoninga asala eloko ya malamu mpo félicité, ozomonaka ndeti ndeti opoli, ndeti ye aleki. Merci beaucoup à toi, Bella Mputu, hein, Bella Mputu, zalaka zalaka na David Wembe, ekosala bien. Cédric Efambe, Cédric Efambe, ozofina nga trop, nazoyeba te qu'est-ce qui se passe na makambo na yo. Tala mpenza David, tala mpenza David, ekosala bien. Chacha, na minute oyo yo oza na Angola, bamisi ebele mpe babetaka na Angola. Ah, yo oyebi bango na ndenge omonaka bango babetaka betaka. Nani mpenza amemaka bino tu na minute oyo ndesi leader na Angola awa? Ezalaka nani? Eza yo? Non. To nani? Non, non. Leader? Hein. Ah, nayebi na ngai te, mpo leader nayebi te. Teke nde ezalaka omoni ke ye nde moto azomema mpenza, azodefendre. Aza te. Aza te. Na Angola awa, ni Janeli? Te, leader aza na ye te, leader aza te. Mais bamusicien baza Tripason aza Fonde na Mbonda aza wana ozoloba bien, baza baleader par rapport à nini? Baza baleader, baza na baorchestre na bango. Soki na ndenge ozolobelaka leader ya Ngola mobimba na ndenge ya ndule, leader aza te. Aza te. Donc bino nyonso bopotana kaka. Nga sikoyo eloko moko boye naolinga nga sikoyo. Yo oza place, bango baza te. Nga aza na nga wana te, nga tianga mopanzi. Soki bato mopanzi poni, soki oyo mpe kaka musicien. Eloko moko naolobaka, toza nzela moko te. Tozobeta po tozobeta typique, tozobeta typique, tozobeta barumba. Me nga alobaki eloko moko, nabayeke toza nzela moko te, nzela moko te. Kionga nabetaka rap house te, biso tobetaka rumba congolais, mais toza nzela moko te. Leader na Ngola, leader na Ngola azala Ti paso na mibengaka leader na Angola. Omoni, omoni onga nalinga nasala te. Tripason na mibengaka leader na Angola. Leader. Ndima ye ti. Leader na makambo. Ozoboya, oboya Tripa. Naboyi te. Nga jamais nakoboya moto. Ozoba pourquoi nga nazolobaka leader aza te? Te, natuni question. Loba no kaka. Pourquoi ke nazolobaka leader aza te? Po toza bato, tolobaka mpe vérité. Musicien nini na Angola oyo oyebiki na Congo ubele mosusu na Poto bayebi ye, oyo mpe ezalaka moto afandi mpe na palais mbuya, azwi mpe nzembo atie, azoyoka, tomoni mpe ke babengisi epele mosusu mwa mpe alo yaka na boya kobeta koto oyo, azwi mpe cachet, aza te. Bongo leader yango azala ndenge sikoyo? Omoni barêve oyo ya kileader wana oyo sikoyo ozotuna ngai yango, ngai sikoyo nde nazolinga sikoyo nde na porte yango par rapport à nini? Donc Chacha mpenza oza na Lwanda, moke ebeta na Kini. Baposa na ngai yango wana. Oza na Lwanda, okebeta na mikili. Baposa na ngai. Mais base na yo eza Lwanda, donc ozokendaka, ozokotaka. Oui. Ouais. Naloba eloko moko boye, nalingi te nazala limité. Naza musicien ya bato nyonso. Ouais, omonte da orchestre na minute oyo? Orchestre ezali. Banda mpenza donc. Na monte te, ezalaka déjà, ezalaka déjà, mais toza na biso ya coulisse. Nayebi soki olomo toza a coulisse, tobande koluka nde makambo ekomi. Omoni, basala makambo na loyenge te. Nga jamais nakozwa le mosusu, nazwi makoki na nga moko boye, nabimisa mpo nasala eloko. Pourtant naa na art. Il faut moto akosoutenir amonana. Yo comment ke yo oza na eloko te, ozosala makambo na propre effort na yo, okodéveloppe ndeni, okoévolue ndeni na monde ya musique? Eza pasi, obika eza pasi. 1 million 500 obimisa yango mpo osala clip ya makasi ya grave, oh, eza deya voyage ti motu mpa kolongwa mpe akemiki akevanda na ye. Sikoyo so omoni motu moko azobimisa yango mpo na yo, engola seke mosala eza. Naza na talent, naza na talent, nga nazobunda kaka mpo na ekolo. Bamonanga mabe te, nazofinga nanga motu te, nalobi nanga mabe ya motu te, naboyi motu te. Bao babundaka mpo na ekolo te. Question yango simple, bamission baza na Lwanda, babundaka mpo na ekolo te. Yo nde oyo kobunda mpo na ekolo, ndima kaka toleka. Nalobi boye, napesi exemple moko. Exemple nga napesi, comprendre te, toza différent, mona moto aza na nzela na ye. Chacha, na minute oyo bato baoyoka esengo, yebisa bato mpenza vérité. Esengo, yo moto okomi yango? Esengo, esengo nga momo nakomango. Nzambe apesanga vraiment grâce ya kozala na motu. Bolobaka kaka boye. Soki moto atekeli yo, olobaki nasombaki. Soki oyibi, loba no mpenza yango, problème te. Non, chanson esengo eza manga mo Chacha. Okomaki yango wapi? Omoni, omoni inspiration ekuta, ezwelaki yo wapi? Na chambre wanda kosukola? Mingimingi, omoni ngai manaka so nalinga compose chanson, nakendaka mingimingi na mai. Oyi pourquoi na mai? Oyi pourquoi na mai? Eloko ya liboso Nzambe asala ezalaka ezalaka mai te. Napusanaka pembeni na mai, mopepe wana ntango ozoya, nazotala mai, Nzambe azopesanga mayele oyo nini nakobimisa mpo mokili eyoka, esepela. Chacha, question suka mpo tosisa na biso. Kisi na musique ezalaka? Non, kisi na musique ezalaka te, ezalaka travail. Omoni, soki omipesi vraiment na travail, omindimi vraiment koza musicien, eloko moko kaka naozongaka kaka, soki oza na kondima, Nzambe asala. Biso da na travail tozala kondimaka na travail yango naosala. So nabimisi eloko, so nabeti eloko, soki mambo esila, tosengaki nde kaka appui eya. Fonde Paulo 750 kono abetaka sete. Fonde Paulo 750 koyo. Makambo eza grave, makambo eza grave. Esengo nde yando obeta boye, promotion, bastratégie eza ndenge nini? Bastratégie eza ma Kinshasa, biso mingimingi nde toza boye, toza basé vraiment mingi, faut tokita Kin. Donc bureau tout complet. Tokita Kinshasa, totie nano base, tobandi sikoyo boulot. Elo moko nazobandela susu eza de makambo nazobandela Shasha Watara wana, mposaki mokili nyonso faut yeba ye. Mokili nyonso faut yeba ye. Bakini tokokende bamboka ebe, toza so na parcours mo, faut tobeta Afrique du Sud, Cape Town, na place kaka ya 750 koyo. Bamerci ebele, bos na ozosala mpona Shasha Watara. Yo, bamisi Angola bazalaka bakolinga yo. Bayina ngai te. Bamisi baza ebele ya na mboka oyo, batikala kokende bamboka wana ozoloba wana te. Bayina ngai te, baluka nde bapusana, nalakisa nzela. Ah, bayina ngai te, bayina ngai mpona nini? Bamikolo bazalaka awa, bapusana pembeni na yo. Eza mabe te, ngai aza motema malamu. Babaka mitema mabe. Nalobaki keto, ngai aza na ngai motema malamu. Soki eno pembeni na ngai, Shasha, mpo esengo ebeta boye, osali nini? Mpo makambo ekende, ezokende, bosali nini? Etake ndeko na ngai artiste, nakoexpliquer yo bastratégie. Il faut travailler, fosalaka boye, nakotinda mpe faut okenda kocompose na mai. Soki okomposaka te na moto akomposelaka, faut bokesiko na mai, bovandi, bokompose chanson, ebima elengi lokwa esengo. Mbona ntie bazela nini mpona Shasha? Bopesanga kaka chance. Eloko ya Shasha Watara azolinga, bopesa ye chance ya koyoka ye chanson na bino. Eza kitoko, maloba kitoko eza wana, clip mpe eza ya bijou. Donc mingi ya koloba eza te. Nasengi kaka bofungola mitema na bino, boyamba Shasha Watara, bos'abonner na chaîne na ngai, ezali Shasha Watara TV. Bokomona babiloko nyonso ezalaka wana, bokokuta mpe babiloko eza wana, bokomona esengo na bapale na bino. Bos'abonner, boyoka chanson kitoko oyo Shasha Watara asali, mpo bosepela, bokozwa bisengo na mitema na bino, c'est tout. Mwa bambote na bato ya yo. Wa bambote mpo na ngai, na bato na ngai liboso nabeti na osete na moto ya liboso, mpo ye moto akosala Shasha Watara po azala fondé par le 750 congolaise, motema mama Rit Bisu. Napesi mbote na le grand bière Christian Kosi, le bière de luxe, Diego Mingedi, Diego Mingedi, Diego Mingedi ABC. Yo oyebi nde makambo ezokende. Japonais Mandela, Nzambe atali makambo eza bongo. Le grand manager, le grand manager aza bongo, le grand manager Dodo Mabiangala, parent français, hein? Dido Biangala, parent français, bambote ebele place ozali. Napesi mbote na Dollar manager, Dollar, hein? Dollar Star Swag, toujours ye azalaka pembeni mingi ya Henri Goussi, Henri Goussi le grand manager. Napesi mpe mbote bongo na Pauline Esheka. Napesi mbote na papa na nga moko oyo asalaka Shasha Watara azala Shasha Watara, amonana na miso ya bato, bamona ye na ndenge ya baidée na kopesa nga le mosu oyo nga Shasha Watara nazangaki comme ya kosala mpo na carrière na nga musicale. Abuba Simon Martin na mosika na mboka Allemagne. Nabosani te la reine Nzinga, ye mpe aza mpe kaka moko ya bacollègue ya internet. La reine Nzinga TV, yawa. Yannick Malungu, nabosani te. Boka livre, bandeko na ngai, nabosani te. Héritier du trône, héritier du trône, hein? Papa héritier du trône, papa, babisous ebele place ozali. Alex Fumusi, Shasha Watara ye. Shasha Watara, nazosolo maloba, nayebi ke okoyemba na kotikela otango obwaka su mpe bato mpo lisango eza mo ebele. Quant à moi, na remercier Yannick Malungu, hein, boka livre zala azalaka na David Ewembe. Soki ozolandaka nga na bilamba, landaka nga mpe na bambongo. Donc soki ozwi, pesa nga mpe mpo esalaka bien. Henri Gucci, hein, garçon swag, eloko bakisi wana likolo, nazoyeba te soki eza nini, mais bon, eke kaka bien, naleli yango fort. Ah, Cédric Efambe, so ozalaka zalaka na David Ewembe, kosala bien. FM ya pembe, ya bakote kuna, solaka solaka na David Ewembe, ekosala bien. Kokoma leka prêtre, kota masolo ya balabala, ekosala bien. Yannick Mavungu, salon Yannick Mavungu, ah, na kati ya Caskel wana na nsima befe ya bokotaka kotaka wana, mpo kuna mpenza makambo ya bien ezalaka. Respect Bashisi Idéologie TV, a makambo ya bien ezalaka. Natiki bino na Shasha, eh, Shasha panda nteke. Nayebi ke il faut yemba mpo esala mwa bien quoi. Fona bwaka bango na ndenge koyemba. Eh. Wa napesi mbote ba Jem Tanga, Jem Tanga, hein? Le grand boss. Napesi mbote top 5 de midie. Napesi mbote lisusu, nabosani te, hein? Boss Abel Fula, boss Abel Fula, Shasha Watara yeyo. Serge Tata Kibokolo, nabosani te, boîte ya monene na kati ya mboka, hein? Tudilu, hein? Hein, Tudilu, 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 les boss, les boss, Royal, Tudilu. Wana nde place bato nyonso balingaka kozala. Nabosani te, Clete Ndai, Tete Ndai, Maboko Banque. Tete Ndai, Maboko Banque, Shasha watalaka mingi te na kati ya Kinshasa. Nabosani te Daniel Mazaro, le grand boss. Hein? Bino nde moto bosalaka mpo biso tozalaka kwa. Shasha wataka ye. Tie tout pour moi, bolingo na yo jamais kozala oubliable. Yo kotanga na kati ya mikuwa na ngai, kozala na yo ezali esengo ya vi na ngai. Soki oza mosika na ngai wana oluki liwa, voi na yo yango esalaka nga ba plaisir. Être te côté fondé, c'est mon plaisir. Yo nde esika motema na ngai elalaka. Amour sans fin, Christian Kosi. Amour sans fin, Pauline Esheka. Amour sans fin, ah, amour sans fin, Julio Penes Maboko Banque. Amour sans fin, amour sans fin, Arigoussi. Amour sans fin, Hermine Moka. Amour sans fin, ba chérie nyonso ya Luanda. Ba amour sans fin. Top top. Moriana Paula Boss Mindula Jean Bladi Kelomba Pakala ABC Diego Gloria Etila Yene Fode Paulo Nadine Mayele Imbonder Manderit Bisou Clés Toko Charlène Mama Alex Awilo ya Niklat Kazali Reingola ya Berfeli Mavangilwa Fonde Paulo Simba Mama Ritz Bissou Bobina Rumba Elengi Avec Chacha Ouattara, tout est possible. Lévi Gouey, notre amour, c'est une fleur na kati ya mai. Ezokola kaka, ezokola kaka. DJ Gloire MP4. Boss Abeda Choué, Yaka Tobina Rumba Elengi. Yuri Antonio ya Nadège Nganga. Ed Disu, Obé Mopao. Adela Biamana. Seroti Tour Eiffel. Chibou J3. Voilà. Alain Visor. Pichukala. Edgar Paolo, premier fils.